Est-ce que le docteur ignore ce que ça va faire? Oui, il y a une opération mutu, basi. Est-ce que quand opération, ça va faire la ligne? Si vous avez une maladie dans l'hôpital, il faut faire attention. Ça attaque en Gabi Sonyo sauté. Et bien, tout ça, ça va faire la vie. Dans le champ fatigue, bibanga banga. Zonga na concentration, vie et abisso. Alors, Talabiyo Mosala Nzamba, ça barayo. Alors, ce qu'on va faire, maquiller la batupona, Zonga Mutu. Oui, c'est championnat. Tant que yaki na mukili okokoka. Olinga te lokolo za okokoka. Ongai bomba. Il fallait que démissionner tant que zaki mwana muke. Lokolo mimpaka telemi lenda. Match elinge si la remplaçant Zati bozo pour l'1-0 ta babuki ma bima. Oko silisa. Otoana schéma okokoka. Koya mutu etalio, ko ina faux poule. Ngamo wana sekina. Est-ce que vous comprenez? Donc, nani yaki na nani pas lela? Si kabilela lela. Ata okufela ba parents, landanga bien. Ata okufela ba parents, kanga munoko. Kobeta lisolo okufela na awate. Olaninga très bien. Vie eza courage. Batu nyoso bakola, ba utaka na ba famille malamu te. E beleto sana bisa soko tenenga liaka mawatro. Mais courage etina kabima na tongo. Na libanda boko sekae. Mais purification c'est vraiment sachet nda kuneza na kimia. Soko yebi to chola mais comment kolo mukila bomi ete ozo chola e. Sala attention na vie ya mutu. Oyebi lobe mutu te kanga. E bele ba beta to ba bonga to sala ba koma na ba 60 ba koma. E bele to asele ma beto mona ba kufa lobi ba umélité. Que ba. Est-ce que maman dai na soke des osonga? Tika biyoka yo ko za souci pamba ko panza famille. Toi na lero yo o etalinga mayo kipe. Tokuta na démocratie mukili ya yo nanga. Oli asoso ngana lia matembele yo nanga. Est-ce que na la linzala? Yo mati avion ngana su baliniere ça voyage te. Yo changer $1000 ngana changer $5 ça ba dollar te. Yo mati na voiture ngana kena transport na kema kolo. Ola na ndoka 4 salon ngana leka na kikuku na le libanda. O mati ligola mbetu ngana teko na le na mabele. Ko cha mtu mala lesite. Est-ce que ezoya? On s'en matoi. Courage. Est-ce que tu n'as pas la sima bosoka? Courage. Moi mukio zozwa landanga bien. Na teaka na maseki me makambeza sérieux. Batika vie na yo za la l'aise. Talela nzambe ba photo sale talinga te lokolo za courage. État civil tala. Condition vie ya mutu ebeta ko libakute. Ngando moninga na jijaka ta kuluna te mais na pesa ka faute. Conjoncture à pays. Maître ebika cha mutema mutu te vandanye. Ebelo mondenga zawana akangami na mwasi hôpital na maternité. Azela ke no futela ya zumbongo tatamba na ba famille ba lié me ba cholie na batika mike. Kaka to kobenga yo salisima me kobenga asima to ba nini ozona nga très bien. Tant masa kangami na maternité asuki. Ba masa ba pese ko pasuka na butu to kotela batu poto sa nini? Ameka be ko na faux pour bakangi na tongo bi manani muibite. Na vérité c'est asomena mutema kufeli ko zimoko sérieux na kosi ko jijaka na parasité. Toi na l'air moko batu babonga ba niko bongisa batu bazanga te. Mokile sili mawa. Ba pesi confesse na biloko ba kuti bazo chola bato bazo vivre. Naloba? Naloba? Famille, na opeso conseil gratuit. Na vie kotali la rabatute. Ato kufela tatana mamo zana bandeko. Soki tambola na bango bako bimiso lokoso. Bako chola bako mso mona bitinda. Na job sa vérité. Soko lingo réussir. Ato za piaka luka ba camarade côté mbongo ebimaka. Lande bango na cop. Ba c'est ka première fois soko tingami ba pesa confiance. Ata mbongo ba zoka ba chola ka yo tango ke na ndako. Ozoli ozo futa ndako. Oza tata mabe. Zonga mutu. Exemple. OK cop na baninga. Ba su ba 30 000 ba pesa 1000. Na misu na bango ba cholio. Mettons ke na ndako futi ba nyongwa mapa. Opesi mwasi mbongo wenza. Ko boza mobali mabe. Zonga mutu. Est-ce que tu n'as pas le besoin ya? Donc moi je vais à ce que mutu boy. Oh yendenga sakana sapatu ka ya kotengama. Merci. Atambola kana sapatu kotengama menda kuneza kana kimia boyote. Yo la taka sapatu kitoko. Sasa na charge ya koboko na tanya una ndaku. Ke bana mtazana engagement. Est-ce que ça ya? Na somba sapatu ase pelisa bino. Menda kuna ide jours makapa somba ki sapatu bali ate. Bila bakumisa enda kunzala. Na tambola na sapatu kotengama ndaku bakumisa kai ase pelisa banani.
asepesa nani wasana matoi ata moni mutu nasapata kotenga mama ochola banga aska tina zokende zoya kozaka bilela lela te courage balakisaka mwana moke esika lipa mokolo babombi te ndako ya nzala matanga esilaka te soki lipa ebungi na miso na bango te boye te epuis akotizaka te mwasenga mosu na monene bakopimela yo eske mama nde nazokende ezofanda tika bilela lela nalobaka chaque fois courage frère engagement concentration ntango okomi kofutela okomi na mwa mwasi izonga mutu ateya yo te baconséquence apasi ya vie eteya yo eloko bomaka biso soko oza piaka ozala na bavrai idée peke tumulaka baprojet nyonso malamu ka nde nalobaka masa nanga soko ozima mbongo sombe kola masango na sukalo osala mwa potopoto esaka mpe sante masolo ya mia wana deuxième mosusu masa bato bakendaka koyesha bandundu kuti likola kamio basaka mpe na bafond na ndenge prince ebongi be soko beki te tour asaki ya mbinzo koonginda mpe masolo ya mia nakosi troisième direction soko eza piaka ozwi dambo ke na sanse te masa mboko eza fo na poto baliaka fianfa ngai na kokenda nga ngola masa moko te ironde bisenga kuna ezalaka bien masolo ya mia nakosi mpona biso basekla mia me ntango obeta kopo ozwi mafolor te na poche makambo nyonso na mai kaka masa oyo bande koyebiso soki tozwi mbongo tosala commerce wana masolo ya nzala ntango okozwama mbongo biso masa sikoyo ne tobeta kopo ya voyage wana yo so néglige nga ngai naza prêtre kolondaka nga te desandi me ngai na konginda kaka ongomoninga batolika na sa makelele ya miziki ya bar boye te na moto azali kopesa to ete kotindele de bouteille ye pa change ngai nandimaka yo kozala prêtre bino nyonso na mai ntango otikala mpe matama esili lokwa pine esili mopepe komi kotalatala bato ndelo moto abungi riske eske modele nazokende ezokana nafungolaka pe tolingi oyoki oboyi na yo towana démocratie ya mokili nalingi soki ayindeli otyaka nzambe témoin te boye te ebelasa ata kinero soki okendaka te eglise kosambela seka alingi yo nazofungola vrai conseil nazopesa kobangaka satana te jamais boya kotikala kozala kolo ndako ata umai na tata eske nabuka lopango koma na kozala na kati alors satan eza simple boye obangaka ye mpona nzambe asala mposa ekelemu na ye boye te tika bibanga bango kokabola famille kola mateya lokuta oleka bamfutema sorcellerie bomonaka bamfutema kobikisaka te mpona courage bomona mutu piaka bokosele bademo mutu ade faves alata bimi liboso na bino oza na molimo akongina mofrana mema moke lokuta oyo eza championnat badifficulté mosu ekomelaka biso nzambe pa permetaka est-ce que nanga très bien mutu mosu mpo abonga fo nzambe alexandre bekola formation okamaka soda te soki ake guerre abomaka na mwana moke biso tokoka mawa otuna te soda aza sans pitié abomaka bana mike seke ezalaki ndenge nini formation azwa ekomisa ye sans pitié nzambe formation azomema yo mpo soki okoloza responsable makambo asangana sala mambongo na makambo apa apamba courage est ce que ezoya tika bilela lela tata abana alalaka jamais sa 2000 francs na poche boye te ntango maladi okobanda mwana okobanda fishi nani alors yo oza célibataire te célibataire na ndeke esa mokumba ata ali atoni asoki ndako moto akoderange ye yo tata ya mwana soki otikaki mbongo tata otondi mosika soki oye makelelo abana na butu ya nzala kosa pongia malonga eteya yo eske ntina azokende ezoya courage talaki talatala age epusani aoteya yo vérité nalobaka chaque fois soki oza na premier mita match sakana na vie soki omi na match elingi esila concentré premier mita abana mike oye premier mita remarquez premier mi-temps ata bobeti baje bele tokumisaka kaka tokogane mpo match eza mula mais soki alingi esila tozopola 1-0 tolinga so baesthétique ya jeu biso nyonso likolo koluka égalisation kiparse numéro 9 atya bi na défenseur soki atie lokumani talaki talatala mabunda etengami bana bakomi na ndako via match eki kotika ti mokolo zonga mutu est ce que tina azoloba ezoya naseki mpo frère nalela bino nyonso fort amen nateyaka bino na facilité mpo ozala l'aise kala mingi te est ce que tina azoloba boso comprendre nga très bien famille premier mi-temps eza biso bagene remarque ntango ozokola kokuta ti okuti mpe fufu ekoma na nji moko boye otuna ti eza te kaka fufu apamba soki otuni ti balobi ezalaki mpo na bana miki bana nini bana mike est ce que na yo na bango boza tata moko te pourquoi bapimelo bapesi bango soki okomi kokoma na age kosimba nzela osala nini koma mayele bazobengano ndamu tie kokoka mobimbo ke ye zonga kitoko est ce que
est-ce que modèle nazokende zofanda nafungolaka pe yanduka kolingaka facilité na vite facilité ezaka rare na bino mbonga kolokota baliaka yango sa contrôle momonela pasi mbonga mosala baliaka na eke soko tali ndongo nyoka maki maokabela mutu mbonga ebele concentration ye moko même matiti tala matiti oyo toliaka te ata tosopeli mai te kolaka sa babenga yango boye te ndunda kwa toliaka soki tosopi mai te mayakola matiti mpe mokobo otimbela na kotongola ebikisi mayakola su bien akomi na loleno soki obaki mai te maye na ye noki eteya yo est-ce que mama dei nazokende ezosonga ezokota nalamusaka pe te milinga zala courage ata oza piaka otalisaka elongi ya faiti te amen soki otali ndenge okola champion okomati bademi-finale ya vie okufa te courage tika bilela lela longola lolende okota na mouvement tokomi na lere oyo tika makambo minene neti bapatron kozaka numero 10 te tikela bato batanga tro oyo akataki pasi te ekipe epolaki wana bato batanga soki asali boye te makambo esimba na pays yo nanga tokomi numero 9 tout travaux oyo ekoya estce numero 9 ayebaka badade makasi musana ye mbangu na baorge boye te ere kosimba bani asaki makasi siko asa nini alors kope nyonso soki esimbi te kota nzela mai soki esimbi te koma kopera soki esimbi te sala boutique bamono liboma mokelo kosimba bakopesa reso boye te keba championnat ekomi na suka ya nduka est-ce que tina zokende zoya alors est-ce que muta fodaka na fête akipaka basana kitoko azaka na misali ya sima nzela yanduka pona kama masanga abandaka na koka nini nyonso na maye courage tika bilela lela yozo pona biloko na fête ya bato so batuni invitation kolakisani est-ce que zoya tika bilela lela amen hein et puis maman comment yozana mwana na ndaku mwana yo moko boti ozongi nosombela mwana coupe mwana 4 coupe bana 9 ans mpona moins cher akokola nango yango nalipa ata bimaka le cheke so alingaki mati na loketo akamaka bimaka le cheke nalipa te na sala donc akupe meme olatisaka ye ata asinga te mwana moko tamba na coupe asimi na loboko moko ndire shido ebandi tika biloko wana eske tina zokende zoya okosomela mwana sapatu tala kilo ebebisi mwana na démarche après kosaka bandoki bakanga mwana oyo tala sapatu kilo mpona moins cher akokola nango ndire nde mutu adindi na mai atamba tala oseki nga mpe na seki pete ocomprendre est-ce que modele nazoloba ezokana keba mwana na yo moko ozaka nini na ndako soki nosombi tala na oteya oférité fo tiaka harmonie frère kupa monene elatia mwana tiaka ta ceinture amen hein zaka na harmonie et puis tata bana ebele alambisaka soso na lwenge te na basemaine mwasi so osondiki na quartier kolambisa mobali ya concurrence te na quartier bakobanga solo bolambaka musulime na libuma bana mayekoka bien insuffisant bakotelemaka na porte bavoisin bakokanga bango balokoso bandoki pama nzoka baliaka maye batonda osolo mosuni nyonso na nzolo epesaka kake balambi kitoko boye te eba fourni bango pondo na ndunda selo makoke mobali omonaka te bana misusu mwana sokota 23 heures ozotuna kokoko mwana nde azoyamba yo nani po ayebi ke fufu moko eza likolo arima lokola kona ngo alie te maye nalala noki po kotikela ye riske est-ce que madame nazoyeba ezokana alors mpo ani natondaka bien te mama mwana moke fournir ye pondo na fufu quartier bapesa okombo lantiaka banga tembele bandunda tina likwita suka mpenza bouge mutu lokola meliki nini ntango kopesa mai kokamaka 30 minutes okaa bambai na zelo omonaka na quartier bana mama koko balalaka bien zoko kofunaka bango fufu moye bakomela ti 19 heures omonaka kiba inazosango na biso vérité famille pimela mwana minerval ya cher mais lesaka ye bien kotosa bitinda nyonso na oteya o vérité tosalaka bakanai tro mobali ayebaka te mpo mwasi abatelaka libala na ye akonosomba mosuni moke akotya soki baparti misato apesi mobali ntango akoliaka nsoka na ndako ekokaki bana oyo bana baliaki ya kobundabunda na biloko yango mikolo oyo supu tala moke kala bepise ezalaka te supu ezalaki ebele soki oli osisi mela supu lelo bepise ekomi ebele supu ekomi moke mwa makwiti misato kapa supu esili mana akomi koforce fufu na makasi ya mosuni soki akondi oyo sante eza mabe balokela ngai ozoliesa ye mabe nateyaka pete harmonie ya vie nalakisaka lola eza promesse me makambo so esalaka biso mpo tokota lola fo tosango ata bateyi yo mbala 100
soki bi conjoncture okofivre na pays toza te badanger oyo koyiba kaka est ce que ezoya kende bato yo change ozongi osalaka rien ntango okóma ti pokwa nzala okoya te ntango omona lipa bato na ndako nzala ntango ezotindoka ozozwa eloko te obandoloba nini kolo lipa efezaka bosani lipa bosanaka lipa na ndako ntango okende okata bakuti oyo baloba nini frère asambelaka na sere asa nini oyo oza moyibi te ventre afame na point de naofungola vérité zala na concentration oyeba kobima zaka courage kolelaka lelaka na vi te awa bimi na ntongo batindi yo te mikitisa tikala olanda makambo minene kokoka te amen mais nazomona bino nyonso bozofilme bokozala ndenge nini amen famille namoni yo courage famille linga mwasi na yo soki ozalaki célibataire ozalaki kolangwalangwa mpe apamba na boyi te ntango okomi responsable na mwasi na bana dose tika makambo asengi bouteille kita ata na moko liboso ya ndako eba komela mpe eza mabe famille na yo te yo vérité to na pays moko yo soki ozozwa ebele bazosouffrir ebele kobima na ntongo ti azongi misu milinga ondire flou nayebisaka bino nini nzala emonisaka bato dede ondire te fe ebebi antene ekomela yo te nzala ekomisaka biloko nyonso guna monoko ata mikata bodo otyaka kate soki nzala eleki okolula yango masaboro na nguba ezaka danger mia okolula mikata grata eske madana nazoloba ezoya keba na nzala epuis kodefa ya nzala ezosaka biloko nyonso ata ya fo omonaka yango te mutu yo moko nayebisaki ndeko moko boye soki omona esimbi te lokola oza na charge ya bana ebele mbongo ezomwana te soki mwasi tokende mboka lokola na kisasa mwa yalinga yebisaki ya mama toketala koko tosukola mabongo tosonga soki boke libela na mboka talaka kuna saka manyoko na 30 francs soki omemi bana danger te bakoya matama omonaka mwana mboka te ya 3 ans mema ata distance ya 100 mètres ondo mpe manzela nzela ondiro omemi saki ya nsima boye te kolia eleki bien est-ce que olaninga très bien oseki est-ce que madie nazo comprendre nga très bien alors tolinga kisasa totondi ape makambo camouflage na kisasa yango mpe ya mamema ye moko milinga amen courage kozala biponapona te toza na pays moko boma bikila tika makambo ngai lere eseleki tala kitalatala mabunde bando tetuka ata obariage kofunda soki pembe na moto atiotia yombo matame kodesine kozopusana vers la mort est-ce que ezoya alors vi amasekiti wapi nalobi te ke obonga kobonga eza selo nzambe ndenge atiela yo mais na vi mipesa ordre ebele bokimisi basi oyo balingai bino na vérité bokosi basi mabe mpo olingi bavantire soki mwasi azalaki mabe nda botana bana mibale misatu te mwasi akangi motema na lokuta na yo soki oza pia komemelaki masolo ya kompani mama bana akoma kofinga ta directeur amona te likolo na yo mais soki ozwi mbongo makambo makasi ondiro otindaka nganga oyaka na solo masanga kaka na suka bamelisaka yo bamelisaka nga okomisi mwasi na quartier rankine likolo kodefa futaka te or banyongo mike nde esambwisaka mutu koleka minene boye te soki ozwi mboka konéglige wana mpe banyongo wana mais ntongo tikalaka mpe konotinda mwasi eske mutu moko kodefisa so mapa te ozoba mabunde akokita neti pine esili mopepe kande naozongela tolingi vi ya maseki tro famille zwa vi au sérieux mosala azoba ezalaka te mipesa valeur jo mosu okomoni kota fula azolo kota basache yo komoni koya liboma mais soki okende na ndako aza na charge moko koleka yo vi soki okomi responsable te kosakana makambo ebele na vi koma responsable omona ngambo ya vi amen komona motu kobokola ta soso pamba na mbwa eza pete te est-ce que bangwa kisasa bakanga bango sina basheni mingi bose bokangi na chaîne bokolesa ye ekomi kaka na tonga bino boyungana bino bobimi mbwa pake na fu bokutani kaka na pokwa mwa makokota fu bobwaki ele mpe na pokwa akangi bino ma wuwu profiki toza na miki est-ce que eza boye te na oteya vérité kanga mbwa na singa kobela bino kwa shokot okolia seni ngambo wana seki ndeko moko soko nga na sokoka te nga na bimesa étrange nga na remarka museleke te moko na mire na biso na kamwaka aza mwana moke na nde mwana yana banayebi te na nde mwana minene mena situ na komona moko nga moke nga moke frère namonaka so baboti na ye te nayebi te so bakufaki na guerre ya mire mpo bana moke babambaka mama bango baleka mbeka
banda tikala na mire tia kola ye moko sain sauf tia komi pe mukolo na mabanga babambaka na mire tobola pe selele ndako za pe chambre salon na ka na mire tina kama koma pe muta koli na pe musaka te muso ngamba ko mobali na eko kamwa e bongo yo muta mukilo soko ka tendenge et c'est étrange et lequel nga fort ata to solo na banyama te mena baga amu seleke to na remarquer na za parrain na e est-ce que moderne a le besoin ya alors tant on a un exemple Benatel et pesinga maté siko na biso beto soko kate pona ti kabile lela okoko kaloko nzamba chaki yo ekosimba kotala ka conjoncture ya pays te tala ka courage na ndenge volonté nzamba chayo bilela lela cha pembeni o eza championnat na loba ko banga baninga pona faresa kitoko te tantona makolo mayeba babale courage est-ce que soko ninga bima champion ko tala ba paquet baninga courage bima kaka nini ko sa bilela lela trop. Amen, hein? Mi pesa valeur. Oyebi, surtout qui ça va dire que chola. Tant que ça la to beti porte ba funga la hote. Soko kufine ba bandi cotisation. Qui ça va dire mutata la raté? Na ba no vérité. A to lo biti na ça ba ko expliquer au kaka. Mais soko kufi to bango pour la cotisation c'est nini? Oto bengi famille na bino ndeko na bino kaka na yebi. Mais soko kufi ba kunda etenga mona zo ya mona tata masi na biso. Ezakande lichio. E bela bibembe kenda na kanda. Mutakoti hôpital a kondi na malade ata mili kia pamba pesa pe fungola bakisa so mela maba tindela tango akufi lo ngako kona bakaza photo akala mami ka lokwa ba Michael Jackson ba za su kebele na photo ba super tombale ba saleli or mutakufa na souci ata ya $100 mais dépense ba saleli tale ya cher ba ke fundo tina métropole on est rezanga mutu na makolo biso mbata mukilito biko chola na hote ya ouvrir yo pesa oke kunde bembe muso tane basali Pierre Tombal basu photo ba tia munene mabundo bi azaka na mbongo nzoko nda kufa penda na ibina lobate est-ce que zoya na modèle ngwa kisasa na bakole bembe na batali banda moye bana to ba ikala matanga bakole bembe fakata ko foko kwa nzela nzela na kosi yolo bana kasute na ba uniforme bime koma ba esthétique kala mingi te to koma na système so ngoke matanga kolela ko louer bato majorité balela bino. Et alors est-ce que madame a le besoin ya alors pour nazo mona mawesi na ba or pe faut ya batute pia kele ki makasi komi ka oye goya nazo sabino vérité souffrance ele ki makasi komi ka efufuka nazo alors maté ya kitoko boye mato fraude na te ya na facilité na vie mutabangi sa ote nzamba za biso nyoso osambela tete ko zo vivre courage nana ko shisho na place nzamba bomi ote olenga nini oniki bibanga banga trop okende ko pesimite za mfutema nana kanga kiyo ezaki na mfutema wapi tanto choko kufa mama na sata fara molela lela nini na blocage nazo ganga famille kitoko te basoko sabino te eloko pe bazolo benge mimelanga ngambo amen hein ngana epona kabola te na lobaka nde vérité to yoka bata mukilima par rapport à biloko to kuti na mukili lelo ko mona mvua masomi ndako ate $600,000 a pesa mbongo cash sa nyongo na kosi batu po batongela ko mko fute bango ba impayé or batu bazana basi na bana musala bazo vivre ya kotonga lokolo kuso futi bango bien te bakole sabana ndenge tala mukindenge silima kaka nazana mbongo te me oyo sombaki ndako na bango mbelo sombaki ndenge mukile silima wa aska madana nazo le besoya wana bisa ozale kenge soko za courage te na pays toza etalio tokokunda o presse tokosali bandoki nzo ndoko ki championnat te ongi bilela trop soko kokite démissionner eza boyete ongi ma seki trop amen hein musiti ba koloba vi na ngai zo umela frère maman vi na zo umela po yo za sanya mbele umela na vitrine e ngela ba sanya kopal zuwa anga basalela ngate or ya bomma mapona mukola feti boyete est-ce que mukola feti basana kopala bimaka na mesa bachaka mbele nyeso na ba faire e komi tour na bango boyete yo batama pona makamba bien amen hein courage ko chola rafina ote otanga te talinga te est-ce que banda kunyosa na bagomena mama campagne basisa ki université olo ba français na anglais na lobi lingala est-ce que na sali banda alphabet yo nangani est-ce que maman dena zo le bezo kana zala les na ndenge nzamba chayo na muke mobile na azo akapesa ngo esengo kokela bino
kobanga banga te mabala batambongo basomle bango mituka mabala kabana ndenge yo na ka yaka to fanda kolia mame mame mobala la ka soso na poka matembele o mesana pe na lofuta na ye kute koma soka koso na tongo te na butu mo pongia malonga o mesana eza boyete alors ça la laisse on ngi bilela lela trop yomoko malembe est-ce que tu n'as pas le besoin ya? Oui, 2015, championnat ils ont continué. Là, ils ont commis la demi-finale à vie. Demi-finale à vie, on m'a quitté ma boune des autres tout cas. Concentration, mi kiti sans ambassa nini. Ato benga ma bonga te mena mukianza ba repesa ko zala les itili wa boyete. Tika bilela lela. Kocha ka souci na place ba yote. Soko mono za joueur, équipe na bino zo pour l'entraîneur na bimisi yote. C'est que ça faute na yote boyete. Ko za bibanga banga te. Est-ce que zoya? Courage. Et là, c'est bon, maillot. Autant dans un projet.